Nous avons l'ambition de tout connaître, mais devons aussi avoir l'humilité de ne rien savoir. Mémoire. Tous les mois, retour sur les épisodes de nos vies, de notre pays. Ce vendredi 9 septembre, 20h30, rencontre avec Mama Bobila Dawa, la veuve du maréchal Mobutu. Mémoire, la nouvelle émission de votre radio. À partir du mois de janvier. Je m'appelle Mobutu. Je suis rentré, pas pour m'occuper des intérêts de Mobutu, ni de la fortune de Mobutu, comme vous l'écrivez de temps en temps, mais des intérêts supérieurs du Zaïre, c'est-à-dire notre unité, notre intégrité territoriale. Voilà. Merci. Depuis 25 ans, la dépouille de son mari repose loin du pays, qu'il a dirigé 32 ans durant. Depuis 25 ans, jamais elle ne s'était exprimée. En 25 ans, le nom de son mari est passé de l'homme à abattre à celui qui nous a rendus fiers de ce que nous étions. Unité nationale, paix, beaucoup ont oublié que le maréchal Mobutu était mauvais ou bon, adulé ou vomi. Dans la mémoire collective n'est resté que ce que les hommes ont voulu garder. 25 ans plus tard, pour la première fois, sa veuve, Mama Bobila Dawa, s'est exprimée. Rompt le silence pour parler de son mari, de sa famille. Du départ vers l'au-delà, du guide éclairé, président fondateur devenu président au-dessus de la mêlée, avant d'être, comme il le disait lui-même, le responsable désigné de tous les maux du Zaïre. Mama Bobila Dawa rompt le silence pour parler aussi des belles et moins belles années, du pouvoir, de l'exil. Merci à elle, comme on l'a longtemps appelée, Mama Bobi, merci d'avoir choisi Top Congo FM pour mettre un terme à ce silence et donner votre version de l'histoire. Ce ne sera que sa version parmi de nombreuses versions qui permettent de construire l'histoire des peuples. Merci à vous tous et mille excuses pour cet autre silence, celui de votre émission Mémoire. Pour la rentrée, retour de nouveau aux années Zaïre, avant d'aborder les années Congo et de parler de ce qu'a été le pays que peu d'acteurs ne comptent encore. Pour ce qui est de l'histoire du jour, elle est celle d'une famille qu'on disait décousue, que nous avons pourtant trouvée très unie, derrière le symbole et l'honneur qu'ils défendent tous, plus que tout. L'honneur d'un mari, d'un père, d'un oncle, d'un cousin, d'un grand-père, d'un modèle, celui de Joseph Désiré Mobutu que l'histoire et l'authenticité a finalement dénommé Mobutu Sese Seko Kukumbendu Wazabanga, le maréchal du Zaïre. Merci Angawali, Ayango, Anzanga Bangawe, Anda, les Mobutu. Merci aussi à Dani Kanyeba d'avoir rendu cela possible 25 ans plus tard. Ma Bobila Dawa mbote. Mbote tata. Pona biso c'est sengominga omona yo. Omeli ozaki na biso, tomana ko mono mingi, siko tomona ko sute. Papa Kei, otikali na biso. Tolingi nanu ko tonda yo botondi ebele po ondimi yo ya biso lelo. Motuna na kotuna liboso, émission ezali mémoire. Tozongisaka bato na makambo ndenge naka na le passé. Motuna nga liboso ozaina no botami wapi koli wapi. Tata na ngai azali mbui ezali pene na gbadolite village moko wana pona kokuma na mobai azali moto mbui asai classe na ye na molegbe ezali kaka kote ya gbado wana me basango batinda ye na village moko mosika kombo yango Dula D-U-L-A. Avant kende kuna abotaki bana misatu nda komi kuna biso bana suka to botami kuna na mboka village wana ya Dula ezali na territoire ya Bosobolo ezali na kati ya région
ya nini la région Équateur te Équateur ezaka Équateur et comment Nord Ubangi le Nord Ubangi voilà nabotami kuna na Dula nazali mwana ya catéchiste koteya liloba pendant 32 ans azwi pension bapesi pension voilà au botami le 2 septembre aux anniversaire no kalate joyeux anniversaire maman on va pas dire l'année okoli wapi okoli ka kuna na Nord Ubangi oui nakoli kuna nasali pe école monitrice kuna monitrice kuna nazaki monitrice na enseigné 2 ans pe nakokaki te parce que nazana patience mingi te pona koteya Tokyo Mosa na ezalaki kolakisa bana oteya bana wana kaka kuna na Molegbe te na Dula e kaka na Dula kuna Molegbe pa na yekoli Dula ne pa na botami na koli na sai pe musala kaka wana okoli na Molegbe o bani ko sala na Dula na koli na Molegbe te na yekoli école monitrice na Molegbe mais na yekoli école primaire na Dula pe na Bili ezaka na ba village o ezai penepele ezai na territoire ya Bosobolo Bili na sali pe école primaire wana Sima na sali école primaire mususu na Mobai kaka na Mobai na sali école primaire mususu wana parce que condition ya ko vivre ezaki bien terre on a zo ko changer chaque village na komi na Mobai ndeto na ke Molegbe nde na sisi école monitrice beaucoup de na papa na Doulate peut-être na Gbado peut-être na Kinshasa bon na yebi président azaki na commandant en chef na yebi étant que commandant en chef yé na yebi pourquoi azalaki oncle il y a grande oncle ya mobali ya grande sœur nangai yango wana azaka koya kotala oncle wana souvent et biso tozaki jeune tozaki kokende natangi pe na lycée du Sacré-Cœur na Kisasa pendant 2 ans nde nazongi donc beaucoup de na Kisasa pas seulement okutani na ye lokola mobali na ngai non tozalaki na 15 ans na kasi 14 ans ou 15 ans na bambula ndenge wana mais nazalaki na idée te c'est vraiment plus tard mais c'était pas facile pona kolinga moto na yebi ye azali famille boye to yebi mama Mobutu c'était difficile pona ngai na accepter na bino finalement na bi tu es kondima avec obima na miso batu on a bimi pour les boni non mais oui na mariage on a mariage c'est la 80 oui. Mais avant cela déjà na boti bana mine nde na sai mariage sima et le connaît changer qui na vie na yo à partir du moment où okomaki ma bobila dawo ba yeba kina mokili mobimba Zaire mobimba kala c'était pas facile kozala moi c'est chef de l'état ezaki difficile pour ngai mais tokokoloba peut-être nzambe nde alingi ndenge wana nayebi te soki nzambe nde alingi ndenge wana mais na accepte kaka nyonso ezalaki kaka bonheur te mais malheur pe ezalaki na kati pe esengo ezalaki pas à 100% mais na supporter yango kaka na supporter yango ezalaki facilité donc mais à force qui était bolinganaki tolinganaki mais kozala maman président okasi ezali loko facilement mais na c'est pas si nous les avons na batutu esengo kotambola mboka mobimba balingayo peut-être mbongo osa bien mitungi simiso ezate na kati ya famille problème ezanga te na kati ya famille problème ezanga te na ko lo bateke mabe ezalaki 90% non to ko lo ba peut-être 50-50 donc mabe ezalaki melingi pe ezalaki makasi elengi ezalaki makasi et puis la période yango pe mabe pe ezalaki omoni
bozali na mama ya bana na kati ya ndako des fois bozo koyokana na eloko moko le musu bozo yokana te c'est comme ça mais c'était que yo guerre ou moto to ça non wana na kokolo bate na yebisaki yango na moto moko te président na yebite azui éducation ya kwa traiter na basi azui na nani na yebite mais na koko lo bateke na kukuta na moto moko na tayi na mosile ndenge bavandaka moko te nano na moni azali ndenge mususu azaki ndenge respect ya mwasi na ye apesa yo respect lokola mobali akoko respecter mwasi na ye malgré nazali na différence na ye ya mbula musika mais tant que mwasi na ye azako respecter ngai eloko nga na boyi pe ye ayoki yango ye pe aboyi nga pe na yoki yango ozomona tozoko se respecter réciproque même so nga na reprocher ye eloko moko na moni yango ezali maamu te asingi pe excuse comme ngai pe nasalaka ndenge moko na kote wana nazalaki c'est pour ça que na kobosana moto lokola ye te 4 ans na souffrir na kota même na hôpital mais na koti hôpital te na koti kana na sombe na ngai na kangami na kati ya sombe na kobosana ngote na bi pourquoi to kufi na onzira moko te na ko mituna bo donc azaki mobali malamu ayaki malamu tant que mobali donc na libala na bino Mosana ya président de la République ezako influencé mingi est-ce que ezaki mutungisi makasi pe pona ngai non ezako tungisa ngai te na seko landa ye na sima partout mais c'était que azoko influencer ngai non mais na landa ye pona soutenir moral na ye azana besoin ya moto azala pembe na ye azana besoin affection ya monde koto mwasi na ye c'est pour ça nazaki kolanda ye un peu partout azana besoin de beaucoup d'affection donc parce que bato ba soutenir moral na ye c'est difficile mais les camotés continuent en tant que mobile azaki na habitude nini ya azaki na babiloko ya azokolinga des fois bakendeke na Brazzaville mais na kolamba biloko pa na ngai nde na kotinda hélicoptère zui yango ekei nango na azakoliaka biloko na yo soki akei na Brazzaville des fois baplan mosusu bapesa bango villa moto avandi ya villa te bongo soki biloko euti awa ekei pa na ye mabe ezali wapi bahabitude ezalaki nini aza kosala sport azaki ndenge nini azali mobali ndenge nini kotanga mingi azalaki ndenge nini entièrement na mosala ya mboka azalaki na bamaster te baami te bacamarade te baninga te nani ye président azala na baami te mpo nini ayebanaki na bato ebele parmi bapoliticien mingi azalaki na bango esika moko bato oyo baza baami oyo akokoloba même ntango asisi politique aza na bango kaka neti bato bandeko bakomi famille baza wana te mpo na intérêt bato na ye mpenza bazalaki bato bakoli na ye azalaki fidèle lokwa exemple ya papa Lomata azalaki très fidèle à papa Lomata batangaka na ye ensemble papa Lomata azalaki na ye ami na ye ya enfance mais azali tout le temps na ye deux fois tosala na bateau na ye papa Lomata azali toujours na kati tokutanaka na ye mbala liboso kaka toza na bateau bongo ye azalaki na kati ya mwa bateau moko moke président akamati ye apati wana te akomi député akomi boye akomi te nde wana bato oyo bakolaki na ye bato oyo akenda kokutana na armée to na politique bato na ye baami na ye baninga na ye bakuna bazalaki te bazalaki banani neti lokola ambassadeur Mukamba ye mpe azalaki très ami na ye parce que bakutanaki na Bruxelles nakanisi bakutanaka na Bruxelles mpo namoni foto mosusu bazalaka na ye mpe ambassadeur Mukamba il est tout le temps en poste azalaka mpe gouverneur ya Équateur azali mpe ambassadeur na biso na Londres bamitié bato ebele nabosani mpe nakomi kobosana mpe bato mosusu bato ebele ayebi bato ebele mpenza biso tozalaka biso moko te jamais biso moko mais bato yango ti lelo baza na yo malheureusement peut-être nakomi oyo na Maroc avion ekomaka na Maroc te to courrier ekomaka basusu mingi mpe nzambe abengi bango mingi nzambe abengi bango basusu mpe bazali
basu pe bazali mais bozala na bango kaka bosolola kaka nazwaka pe telefone na bango difficilement moto nakomaka na Bruxelles des fois tokutanaka na bango na nzela directeur ya cabinet na ye Nimi maître Nimi Baidikangimbi voilà nakutanaka na ye na mwasi na ye tokuta tobeta masolo kitoko basi bainvite ngambe na zingonga mpo akokóma na ndako ya bango te toza kovanda na bango mosika te ntango tokomi na 24 avril papa eza politique hein biso tokota no na politique te mais na mosala na ye démocratie ekoti conférence nationale souveraine eye na bitumba ebandi moke moral papa echangeaki te azalaki kaka ndenge azalaki aza mpe motu te soko makambo ezosepelisa ye te na remarke te ya de moment où ezokosala ye pasi na remarkaki yango na remarkaka yango souvent mais mokolo wana nazwaki un peu choc tozalaki na Goma ntango basalaki clôture ya conférence ntango esili clôturaki na Goma te clôturaki na Goma e bato bauti na conférence nyonso wana baye na kati ya résidence ya biso ya Goma nde aza kosola na moto moko nazoyeba sulu nani yango te alobi boye alobi bazokofinga ngai te nasali eloko moko nazali te pendant toutes ces années mpo na mboka oyo mpe bazokoloba te ngai nasali eloko moko te mpo na mboka oyo mai na miso na ye ebibi namoni ebimi na se ya linete na ye bwe nasimbika maboko na ye nabendi ye pembeni nabitika masolo wana soko ezokosala yo pasi tika yango tika pasi na yo kanisa pasi ya Yesu eleki yango tiaka motema nombo yo ozali mondimi nayebisi ye kaka boye lisolo wana esuki kaka ndenge wana na periode wana bato oyo akanisaki bazalaki bato na ye oyo balakisaki oyeba te bato na ye ya politike nayebaka bango mpenza nyonso tu te soko tokutani atangi nga ta kombo bota Christian napesi Christian mbote esili kaka ndenge wana meza teke tokutana na bango souvent ye asala mosala na biro bakendeke na biro ngai nazali na ndako présidence eza kokota na ndako te donc ki président na ye ki maréchal eza kokota na ndako te na ndako ezali ndako akuti mosi na ye akuti tobana bazali ezali famille biro ezali kuna na Mongalema ndako ezali résidence na ye avandi azali tata azali mama azali tata azali mari mosi azali na vie familiale kwa mobali nyonso tu donc ntango aza kokota na ndako te banyenye papa fulani papa abenga bango ka papa abi papa na ngai ayaka cuisinier ngai bato ya mosala alobi na ngai ntango na tosali malazi na 80 na koti na résidence alobi ndeko yaka nano mpo aza kobenga ngai kaka moninga na monoko ya mboka ya biso moninga abengaka ngai moninga ndeko toloba na lingala ndeko nayebi te non camarade neti lokola camarade na monoko ya mboka ya biso yaka nano tala oyebi bato ya mosala oyo nyonso bazali batata na ngai baoya mibali nyonso oyo oyo ezalaki kaka bagarson bacuisinier bato ya ndako kobongisa ndako wani kaka bamibali abi bango nyonso baya batata na ngai mpo tata yanga asaka mosala lokola bango alors beaucoup de respect na bato ya mosala donc azalaki bien na bato ata misala bato na ya mosala bazali bafamille na ye oyoka teke azokogangela moto boye to nini zero non azalaki maréchal na Mongalema na ndako azali monsieur Mobutu esili différence ezalaki monene nsima na yango makambo ye kobongwama na mboka papa abeli baatake mboka papa azongi lor azongaki tomonaki asalaki en tout cas bato bayambaki ebele ezalaki fete monene ezalaki esengo monene na mboka mokolo yango azalaka nde noki nakokolobela yo te na ntango nyonso oyo nsima liwa ya mobali na ngai na réfléchi te ya solo cancer ezopardonne moto moko te docteur moko azalaki kosoigne ye asistaki ye na salle d'opération ye nde asali te mais ntango bazo kosala ye azalaki wana mpo ye azalaki monganga ya ye
docteur Biamumbu. Azwi pe même prostate akufi pe nango. Donc pour dire que akoka ko kufa noki te, mais elinga ke ezo mo ngonga. Pourquoi akufi noki? Parce que mboka na ezaki nano numéro 1. Malgré les malades, il faut zonga noki. Azonga noki pour nini? Basala ka basumi osoko radiothérapie. Basaka to une fois par mois. To 2 fois par mois, mais il y a le bébé ça tous les jours. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Poni. Pour ici la noki azonga parce que tout mbeza na est. Donc situation en Mboka est perturbée basona. Et c'était plus important azonga mboka que basona wana ba imposer te asala une fois par mois. Donc anala la mukolo ebele na poto pona ko sala. Non. Donc asali yango tellement mingi ke na kati na kasi ebrula kinyo surtout. Ba tu ba koti AFDL koti. Yo ba ko lo ba politique. Non, le pas politique. Non, wana de politique. Non, le pas politique te. Nazoti yango na contexte. Po ba tu ba yeba esikani to komi. Le 16 mai. Tomoni o cortège à papa Kei. Nako tout na te pona nini to comprendre, mais yi azalaki na etani ni mukolo ba ebisaki il faut que ba yebisi ya bima na kisasa non. Nakasi décision wana ye moko na zwa pe décision akende lokwaza malade apemba kuna na gbado. So abima ki directement ya wana Maroc te. Non, akene gbado nan. Donc ke gbado. Kuna gbado etana ye ekomaki grave ngai. Esa lokola lali. Ngai na zwi téléphone na bengi président ya Gabon na bengi président ya nini oyo. Togo. Hein? Il y a des mains. Togo. Na bengi bango. Na bi mbuti ndia biso avion. Pour même ma président Azali gravement malade. Mais il y a zolinga kubima te alinga tikala kaka awa. Il voulait pas partir parce que les gens alinga ki atikala akufa na mboka. Non mais batu balobi les politique te hein. Voilà tozoni. Batu balobi que bobima ki mbangu na gbado parce que balinga ki basa bino babekuna. Non. Bato muso bazoloba pourquoi vous ana villa moko na cité te bokela kola bozola kana katiati. Président zako banga wana te tozaki tranquille kuna na katiati. Na gbado pour ko bima zaki likambo tangwa yebi tenga na bengi kuna na Gabon na bengi na Lomé be asilikeli ngai mabe penza alinga kite pourquoi bengi bato uzui autorisation pa nani ngabi yo za mobile na ngai soko na moni yo za na etan ndenge wana na tala yo na miso soko ngai na koma kiboy ulinga ke utikala na ngai. Top Congo FM, la meilleure des radios. Asiekos.
Yo zalabo benga na ba 22h au grand frère na zangi mon à 3e tranche le examen. L'examen nous banda dans 3 semaines. Pesanga déjà monté en 3e tranche na ba coordonnées na sala au clic psycho. Clic avec Finca. Transfert de compte à compte. Se connecter sur l'application en utilisant son numéro de téléphone et son code PIN. Cliquez sur transfert vers un compte. Sélectionnez ou entrez le compte bénéficiaire. Insérez le montant. Suivez les instructions. Après cela, cliquez sur Continuer, ensuite cliquez sur OK pour confirmer le transfert. Finca, construire l'avenir ensemble. Il y a 2 façons de se procurer une voiture. En l'achetant ou en la gagnant. Bonjour, je suis Andrea Moloto, je suis entrepreneur et je m'habille en Vlisco. Je vous parle de ce véhicule. Avec sa garantie de 3 ans ou de 100 000 km et ses 2 entretiens offerts, ce véhicule 0 km peut être le vôtre. Comment célébrer vos moments avec Vlisco? Achetez un Super Wax, 2 Wax hollandais et tentez de gagner cette Suzuki Desire by CFAO et bien d'autres prix au tirage. Ça peut bien être vous, le gagnant ou la gagnante. Qu'attendez-vous? Rendez-vous dans les boutiques partenaires Vlisco. Vlisco, Lelo, Lobby, Seco. Top Congo FM. Toujours imité, jamais égalé. Et olobi malgré ba menace bazalo ba nguna bazaki mboka mobimba maréchal alinga okendete ma kepon andimi polani eze pona malade to força ki solo to força ki bakoma kite gbadot na gbado bakoma ite ba soda na biso moko na kokoloba o bato musu bazaki simanango ezaki banguna ngo bazwaka basoda na biso bakomaka ya bangote batire ko na avion o tokotaki na kati combien de balles heureusement ezaki avion militaire 630 o ya militaire 630 donc benga ngo libumundunda ba beti massa c'est ça que combien liko na biso to remarquer en kata on to kiti na Lomé nde to moni na nzoto na avion ndenge massa c'est elelaki. Mais ce que les avions, il n'y a pas ma boy. Mais ngai ndé na zo loba te. Mais biso nyonso famille mo bimato silaki. Tanga mona ki ango wala yalo bani. Alo bani. Ezo ça y passe na motema ta. Pour ça, regarde. Mais la kamingi makamona kati ya motema na ye. Azoko loba te. Azako loba te. Mboka bokeneki ya liboso ezaki wa. Lomé. Tokiti na Lomé wana, tosaki une semaine nga wale. Makanisi? Tokiti wana na Lomé. Pour mili kuna te point. Wana na koko pesa wa réponse c'était parce que wana isa comité za politique pour makambo ezo koleka na kati na ye. Na moninga na akoko lobelanga pete, alobelaka ngai te. Biso tozaki ka lokwa to vandika ka passager tozo zira kaka. Bayambaki bino lokola bayambazao koyamba bino to bayambaki bino lokola ye azalaki wana te ye azalaki wana te ye mokolo mboka azalaki na gbado ya ye gbado oyo ya ye kara voilà azalaki kuna bati biso na villa moko na kasi pratiquement bautilisaka mpe bala yango te ezalaka to ya ye to nini nayebi te enfin bref tovandi wana mwa mikolo ye aye ye mokolo mboka aye bokutani président akiti baso na ye me nakasi bayokanaki malamu mpenza te nsima aza koteni difficile douleur permanente aza koyoka douleur permanente akoti kaka directement alali na mbeto après ye président ya mboka wana apesi biso avion nde ememi biso
à Maroc. Pourquoi là? Entre-temps, nakalisi ye président zanga kobenga awate. Azui roi Sande. Alobi awa epa nangai ezali africain. Ezali mboka ya ba français te po ezaki ne to longwa kuna to kende France pona soin na ye. Mais balingaki te kuna na France na kanisi. Ngai na kanisi. Mais ngai na zaki wana te tango président zo sola toki na ye asola kana bango to asola kana batu na yende bazo benga kuna ba ko tuna na yebite. Mais na kanisi azaki na contact na France pe ba ndimaki te po to kende kuna. Mais par contre mokonzi ya mboko oyo asiatika biso oyo yende andimi. Alobi yakawa ezali mboka na yo moko. Moto aizala français ezala soko babele ezala banani moto moko akopekisa ngate ko yamba yo na mboka na ngai. Yango boyaki awa. Yango to yaki awa. Bayambaki bino bebia. Bayambaki biso malamu. Biso malamu bati biso na hotel moko awa kaka musika na Rabat Skirat. Nzira ko kende na Marrakech. Kaza. Voilà. Ofandi kuna. Tofandi wana ata 1 mois nde ba eza hotel moko ba touriste ba yaka na kati mingi. Ne balobi malamu. Au touriste so ba yeba azongisi bango parce que ezali occupé. Ba occupaki hotel mobimba na disposition na biso. Nde sikoyo ba yeko mona tata moko fungole hotel na Tanger. Pesika. Nde toke ba kena biso ba bito occupé hotel mobimba to occupé hotel mobimba. To lali wana pe na kaise zanga pesa nza moko te. Nde sikoyo bazui monganga disposition nyonso tu na hôpital général ya bango awa. Nde to yaki awa pona babanda nini. Voilà. Vous avez fait ndenge mwana ezalaki papa za kobela mingi, vous allaki ndenge. Azaki toujours malade te. Ezonga ezali cancer na ba chimiothérapie to radiothérapie basaki na ye. Ezaka lokola ezoko zikisa yo zikisa te. Alors azaki tout le temps ko souffrir. Azako zo ba soin ndenge longo banyawa. Azako zo soin. Ya malamu. Tokolo ba azako zo soin. Mais nazamunga ngate pona yibate ezaki soin malamu to soin mabe. Est-ce que nazamunga ngate parce que changement pe ezaite. Basali ba biloko ebele ba bengisi même ba minga ba français moko bazaki ko soigner ye bato yango ba France yango bazako ya awa pour ko soigner. Mais bango nde basali pe papa ba examen ndenge na ndenge. Mais moyen kate balobi non. Non. À un certain moment balobi biso vérité balobi non. Avant to koma. Ezali quelques jours président Kobungu. Avant to koma wana ngito zonga nanu tango bokeneki batu na yo nyonso bazaki na mboka ozaki en contact na bango famille batu nyonso babimaki basalaki bango matata te période wana ozako par rapport à batu na ba ami ba famille ezako le calendrier. Moi personnellement tango mobile na nga zaki malade nazako kanisa ata famille nga za na mboka nazako kanisa ata muto moko te nazako benga pe bango te non na lo ba vérité nazako kanisa na ata muto za pembe na ngai azako lala te azako lia te c'est difficile. Alors ngai na za na sengo ko ndeko oza malamu na bana ko raconter lo ko surtout mobile na nga za malade na raconter bango ça bango plaisir ani jamais bazako bengo ebele bazako luka bato ba luka ngai te bato ba ko luka ngai te. Tant ba ipsio que papa mikole comme etikali a otanga ngana yebisi bango ba docteur wana bi mukolo na ye ako ekomi otanga bino nde bolobi ndenge wana menzambe alobi ndenge mususu mais mukolo balobaki akokufa boya akufaki pe mukolo ngote elekaki isusu ngabi moto ya mokili akoko yeba mukolo moto azotika mokili te nzambe kaka nde adesidaka lelo ekosuka la ata ndenge na vani boye lobi balobi nakufi okoka mote nde na yebisi bango te baloba ndenge wana balobaka ndenge wana te. Ezali blessure pona moto oyo aza malade bazoloba bela miso na yo etikali na yo toloba exemple etikali na yo kaka 3 jours exemple
balobeli ndenge wana asepeli nango nani akoko yoka loko ndenge wana po asepela mais bazako yebisa yo ako yebisa ye alali na sebo bazoko loba yango ye azako loba ntango bazako yebisa aloba loko te avani na ye azo répondre bango te docteur Diomi o azaki pe docteur na ye abina kasi maresha yoki malamu te maresha balobi etikali boye avani na ye kanye aloba nini liboso akende eske atika ye maloba alobi mingi te parce que chambre ezaki lokwa awa boye bongo porte moko ezali awa salle de bain nakei na salle de bain abengi ngai na ye mbangu ntango na ye na bi obengi ngai avani nye alobi na ngai pardon pardon anini tata avani ka nye osengi ngai pardon nga mpe nasengi yo pardon pourquoi osengi ngai pardon nalobi na mpe pardon e malamu osenga mpe pardon na bana na yo ya Zaïre na kombo na bazaïrois nyonso nalobi na ye bango mpe basengi pardon mpa na yo eloko ngai nde nalobi na ye boye nabi bango mpe basengi pardon mpa na yo nazoloba na kombo ya bana bazaïre basengi pardon mpa na yo okende teke basali yo mabe esala yo mpasi okende nango te po pardon ya alobi ka mokuse nalobi ça dit beaucoup peut-être alobi pardon mpona bato nyonso nayebi te mais mot pardon alobi wana pourquoi alobi pardon soki olobi pardon mpona ngai donc olobi pardon mpona mboka na yo mobimba nsima nango alobeli oyo te nsima nango atiki biso tozalaki biso nyonso wana na bana nyonso bazalaki wana tozalaki wana tozalaki tosangisaki nzoto ya biso tozo kosala losambo tozo kobondela tokumisa nzambe mpona nyonso oyo apesaka biso na bomoi mais tozali kolo ya nzoto ya biso te soki moto alingi akende akei yo nzambe nde okodeside touti babengi ngai mbango na ye esi esili nayeka boye esili mama yaka koambrase mobali na yo ya suka alors nayebi te quelques minutes bayebisaki nga te nakweyaki nalongo na l'escalier nakwei na se eke na esevanui nazo se rendre compte te nayebaki te balobaki te nakweyaki docteur nde alamusaki ngai me nayebaki te mama nga wana nde azali bien placé po akoloba ce qui s'est passé parce que azalaki conscient tomeka tozwa ye po alobi ye alingami koloba mingi te papa akei botikali est-ce que botika malamu eza politique te mais faut na tuna maréchal abana oloba yango mingi nazoloba maréchal po baza koatake mobali na yo te atazaki mobali na yo mais baza koatake maréchal mokonzi ya mboka Zaïre baza olobo bozalaki na mbongo ebele bozalaki na bamoyen ebele nsima na ye est-ce que mbongo yango baza koloba ezalaki ebele est-ce que ezalaki est-ce que monani est-ce que eza ya solo tozokoluka yango me toyebi nano esika yango te donc bakosela ye bino makambo nayebi te peut-être ezalaki quelque part soki mbongo na ye azalaki na baconseiller na ye baconseiller azalaki na baconseiller to bango ye akendeke na glisse kofungola compte te yakende ya banque kofungola compte te to ezala na Maroc to ezala na Bruxelles ezala soki na Paris ezala soki na monde mosusu ye moko akendeke kosala te azalaka na baconseiller na ye atindaka bango mpo kosala babiloko wana te lelo oyo ezala bana na ngai moto moko nano adécouvrir te ke mbongo ezali na esika boye rien depuis wana tobimaka donc oyo nyonso bamindele baza koloba ezalaki yango mpo bawuye ye mpo kotungisa ye
omona esika mbongo yango ezali te tata. Mama lelo tozali ekoki déjà mibu tuku mibale na mitano. Depuis atiki biso. Depuis atiki biso, le 7 septembre. Ezaki na tongo na midi na pourquoi? Anga ezaki le nini? Papa tika biso le nini? Na après-midi, na kasi. Non. Depuis après-midi ou avant midi? Non, pas avant midi. Na kasi plutôt vers la fin d'après-midi. Oui. Vers la fin d'après-midi. Voilà. Top Congo FM, la meilleure des radios. Asiekos. Asiekos. Yo zalabo benga na ba 22h au grand frère na zangi mon à 3e tranche le examen. L'examen ozo banda dans 3 semaines. Pesanga déjà monté en 3e tranche na ba coordonnées na sala au clic psycho. Clic avec Finca. Transfert de compte à compte. Se connecter sur l'application en utilisant son numéro de téléphone et son code PIN. Cliquez sur Transfert vers un compte. Sélectionnez ou entrez le compte bénéficiaire. Insérez le montant. Suivez les instructions. Après cela, cliquez sur Continuer, ensuite cliquez sur OK pour confirmer le transfert. Finca, construire l'avenir ensemble. Il y a 2 façons de se procurer une voiture. En l'achetant ou en la gagnant. Bonjour, je suis Andrea Moloto, je suis entrepreneur et je m'habille en Vlisco. Je vous parle de ce véhicule. Avec sa garantie de 3 ans ou de 100 000 km et ses 2 entretiens offerts, ce véhicule 0 km peut être le vôtre. Comment célébrer vos moments avec Vlisco? Achetez un Super Wax, 2 Wax hollandais et tentez de gagner cette Suzuki Desire by CFAO et bien d'autres prix au tirage. Ça peut bien être vous, le gagnant ou la gagnante. Qu'attendez-vous? Rendez-vous dans les boutiques partenaires Vlisco. Vlisco, Lelo, Lobby, Seco. Top Congo FM. Toujours imité, jamais égalé. Miami butuku mibale na mitano. Mama Bobila Dawa tozana yo oazaki mama ya mboka Zaire, kwasi ya mokonzi ya mboka na nazongi na mboka te.
oyoki nanu posa ya kozonga mboka te? nayoki posa ya kozonga mboka mais moto tokɔtaki na ye avion toye na ye azali awa nakende ya mboka koluka nani koluka nini nga kanisaki na kati na mutu na ngai te masoma kosalema bana bakoya kokumba ngai na tata na bango ensemble po nakenda kotika ye na mboka mais namoni mbula na ngai eza kopusana alors lokola nazotambola nano makasi vomena luka moyen ya kotimola libulu nabongisa ata kati yango ata nsima ya pamba nakende na ye nakende na ye na mboka ko na mboka na Kinshasa to na Gbado tokoateri na Kinshasa te si bongo Kinshasa bazairo bakoki kopesa ye mbote te donc yo ozali na posa ya kozonga me soki kozonga yo moko kokende te bato mosusu baza koloba me bino bolingi azonga te tenini bino bolingi président azonga te na kati ya désordre nakende na mobali na ngai na ntango wana wana bozoloba président Kabila oui donc sikoyo longwa politique ndenge olobi boye ça veut dire lelo mokonzi ya mboka akomona ye Félix Tshisekedi voilà boko kozonga na mboka pourquoi pas esengi nini mpo namoni kuna toutaki cimetière lobi te tokende otala ya na yo aza bokunda ye wana papa Zemanga ya maréchal aza mpe kuna donc bato mosusu mpe batikali awa na exil bozala bacondition mpo azonga to eza bino moko bosorganize bozongi na mboka ye azali chef de l'état te nakanisi mbala mibale batuna biso baquestion yango oyo ntango tosolaki awa tozalaki na otema manga nani ministre affaires étrangères bon bien sûr que bafilmaki biso te peut-être oya mwasi batunaki papa kozonga mboka nakanisi tozongisaki te papa abimi mboka azalaki sale azali moto mabe mobomi moyibi boye bapeuple bazalaki koaccueillir biso na nzira te aéroport ya njili malobango moyibi alekende basi batiango na monoko ya bapopulation moyibi alekende voleur moto akoboma bato mais lelo oyo na bapoliticien oyo nyonso oyo balobi avant ke papa akende mboka basukula eta mwa kombo wana te yasalaki eloko te baloba na français nini mpona kolongwa kosali te na kombo ya moto réhabilitation voilà baréhabilité quand même avant ke bazonga na ye te bakende kovandisa ye na kati ya kikunde babenga nini ekunde donc ondimi soki baréhabilité papa bondimi bozonga même tango yamanda nzambe amema ye na mwana na yo Bangawe Nzanga azalaka ministre oyokaki ata posa ya kokende kuna te jamais omekaki mpe kobongisa ozonga kuna te non nazalaki ata posa ozonga te mpo na ngai nalingaki mpe soki nzambe azwi ngai awa mpe malamu nazalaki ata posa nakende te Brazzaville akoma Brazza nakende na ta oleki ndako moko awa oleka ndako oyo na ndako mosusu mibale oyo ya misato okokuta Gabon ndako ya président mwasi na ye akufaki mwasi na azali mwana ya sasu te loko azalaki voisin na ngai ainvitaki ngai na inauguration ya ndako na ye tusa labi moto akufi boye pembeni na ngai boye mwana na ngai nakokende kotika ye na esika bakobomba ye nakoti na avion na bango bamemi ye te Gabon nde nakomi bamemi ye susu na Brazzaville nga mpe nazalaki na kati te oyo c'est pour ça que nakomaki na face ya Kinshasa boye nazomona kaka Kinshasa navanda na hotel nazotala kaka Kinshasa boye jamais natia lokolo na ngai na mboka na préféraki te oyebi ke nazala na mwa problème ya lingala donc nakoloba ngo na français po bato bacomprendre bien
Nazasi va reprendre. Le pays ne vous manque pas. Ezali sika bakundi motolu na ngai. Ezali lokola mama moto abusa na mama na ite. Mbuka na ngai ezali kwa mama na ngai. Ako busa na busa na yo kaposa mama na ngai te pourquoi? Yende amemi ngai na libumune pendant 9 mois e mbuka na ngai. E bateli ngai te mbula o na bimi na kasi na zaki na 52 ans. Na busa na moto alesi ngai abokoli ngai te na komi ata kuto azali pays adoptif, na koko ça la route. Ça me manque beaucoup. Pinky. Ozana mboka na ezelo comme soso. Mboka mupaya ezeka mboka mupaya. Ah ba yambi bien. Malamu mingi koleka. Mais maman na ozema mama na. Ma bobila wa tozana vraiment. La sengo. Merci beaucoup de Yami Bisso. Je rappelle que condition to salé monsieur Zali toloba politique té. Mais ils ont bali bosso bayo kayod en 25 ans. Bazolando lelo papa Koufaï le 7 septembre 1997, lelo a bazolando émission mémoire Ezali le 9 septembre 2022. Et le roni noko le balabatu o bazolanda yo o bayebi yo na ba o bayebi yo te na mboka na yo. Nakasi na kolobaka makambo kusete sango oyo batu ebele baza koloba te aba famille balingi te marisa zonga mboka bayoka te. Marisa otuna kinga tout à l'heure te atika ki maloba te ta eye na mutu na ngai alobi ngai ko na ngai kundanga awa soki na bungi awa kundanga awa tembo ka soki ekomi malamu ozonga na mboka le reste ya nzoto na ngai na mboka na ngai oyebi bien esika nazaka olakisa plusieurs fois bakunda ngai esika wana nde bakokunda ngai wapi yango na Gbado na Kinshasa te po batozomona na Kinshasa te non alobi mba moko teke akokunda na Kinshasa jamais atika koyoka yango te na Gbado lelo gouverneur akomi malo koko na bino eko bongisa makambo ebele te ebongisa makambo ebele penza ebongisa makambo mingi na sepelaki mingi tango na yoki te koko na ngai azwi mboka la koko na ye na maboko na ye na sepelaki mingi na sepelaki na binzambe ayokaka losambo mais azali mwana moke mais il faut azala na chance ya kokuta na bato oyo bakokopesa ye koencadre ye po asimba mboka na maboko na ye basaka ye na biso mingi eloko oyo tata asali na Gbado nyonso mboka ekufi penza kuna na Gbado ndenge tona koyoka sango mboka ebebi makasi bien sûr que azalaki chef de l'état mais pauvre koko na ngai akozala na moyen lokola koko na ye te akokoka azali na makila ya Mobutu na nzoto na ye akokoka politique ete ozala kofanda mpe na bato baloba o maréchal moto abebisa mboka kombo wana tout ça olobi réhabilitation toboyi te mais koloba na bango nini ye abebisi mboka na ndenge nini ngai souvent nakutanaka na bakongolais balobaka mboka kuna ezima mute mboka na bino non bino mosala na bino kaka okritike Mobutu abebisa baoyo bayesima babebisi mais bolingi nini nazongisaka bango boye na ntango Mobutu abebisi ule posepela ndenge bato ya baza jeune basimbi mboka mosala ezotamwa malamu ule posepela bozo kolela kaka pasi donc boyebi eloko bolingi te nazongisaka kaka réponse boye mpona koloba te ye abebisa mboka boyi bango bamoni ndenge wana mais mpona ngai azalaki na souci ya mboka na ye 24 heures sur 24 avant kolala soki azwi nano réponse ya
9 frontières nyonso te alala te. Il faut la réponse c'était 9 frontières ezali calme. Nde alali. 2 heures, 3 heures du temps, ça termine et kala. Ya bani ko solana bato na papa na téléphone. Bongo mboka ngo wana azaka na souci ya mboka ngo kaka boy. Mais mutu biso bana Congo toyebaka te. Mutu na biso toyebi eloko tolingi te. Parce que na tango na ye mboka ezaki mabe. Sikoyo mboka ezaki mabe. Balingi mboka eza ndenge nini? Il faut ba peuple pe ba yoka ka pe ba consiste. De musala etambola malamu te. Mais démocratie yango ya bino kuna na Congo. Moto atema na télévision na tala beauté na bimboko ko bonga. Bato yoso baza na droit koloba na télévision. Ko finga ko sala boye mboka ko bonga ndenge nini? Bato bako discuter teke o mo konzi yo lobite alona nzete awa non tolingi te nzete elo na mawate. Il faut to yokana pomboka. Tango mokonzi akomaki président eboso. Région na région ezaka na makambo nango. Tribalisme makasi na tango wana 65. Azoki mokonzi na 65. Mais tango ya yelo bituzala lisanga moko. Ese mboko ebonga kite. Économie mataki te. Eloko nazoloba na bana Kongo yango wana. Tango baye kotia kumbo yango ya Zaïre ozali Zaïrois epai nyoso oyo ozali nango na région oyo ozali nango yo ozali Zaïrois yango mboka ebongaki mais awa ngara zali nanga moto akivu nazali nanga moto ya Saba nazali nanga moto ya Badundu nazali moto ya Equateur nazali donc ozomona ke tozoko diviser mboka na biso et mboka ebonga ndenge ni tango yo zoloba na Bandundu kuna na Kivu bazoloba ndenge mususu tolingi na biso nde boye loba tozali mboka vaste mboka biso za nene soki tozokoloba langage moko te de mabe tokomi bababel te te eloko nazoloba wana so balingi mboka ebonga il faut koyokana biso nyonso tozala kaka bana Congo point tant que tozali bana Congo te tozali non tozali na biso n'importe quel Congo te tozali na biso bato ya est tozali na biso bato ya ouest tozali na biso bato ya nord tozali na biso bato ya sud soko ndenge wana tokoyokana te mboka pe ekobonga te. Maman, merci beaucoup. À très très bientôt. Merci. Et ceux qui peuvent tozokende to koyamba yo lisusu na Kinshasa.